Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, Nabana Nabiso. Voilà. Bonjour, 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 bonjour. Bonjour la grande famille de Maman BBC. Bah bonjour Nabino, bah bonsoir. Ici que les Bino partout dans le monde de la grande famille. J'espère que non, vous allez bien. Bisopé par la grâce de Dieu dans le bas toujours que non. La grâce de notre Dieu nous suffit. Kota aimé partager. Bon kota nan ouais. Shalom, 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 shalom. Shalom, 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 shalom. Wow. Oh. My God. Hey, Poutine. Bosakanaka, Bandeko. Bokota nanto solula. Bokota to solula. Vous savez, biso a to finga te biso to ça la biso promotion mingi promotion. Et lorsque bozo bo fingi peut-être Poutine to yaka to ko recadrer bino et to ebisi bino et loko bino bozo sala wana na ngambu na bino. Est-ce que bozo sunga actrice na bino ou bien bozo sunga star na bino? Lelo star oye ajoua na moment na époque ya groupe Salongo erwana ba télévision ba noir blanc lelo akomi ko sala biloko moko boye azo fukamela batu je sais pas, excusez-moi pour les termes. Est-ce que ndeko na biso moi si ndenge asali kaka boye ba photo mibale na tie boye bandeko ngai ou bien yo ndeko moi si oza na papa na bana na kati ya ndako bana o toboti libanda oyo bazalaka munoko soupe munoko rapide na ba question bako tuna bino te akoloba ke non maman c'est quoi encore ça, c'est quoi ça, what is this maman tozo tuna na no bandeko. Vous savez hein, Nzambe a continué toujours na kopambola belle vie, a continué na kopesa toujours makasi inspiration ke ndika liboso biso tokoloba elo te akoloba ke non to finga pe biso to finga na biso pété. Et biso to kaka ko recadrer boyebi pe biso ke no ba wana ba finga na bango te ba yaka ndeko yebisa biso ba vérité malgré boyo kaka ba vérité na biso na sel biso pe vérité mais bo vivre kaka na kiteti wana bo vivre kaka botala siko eloko mama bino akomi ko sala siko to be na no bilili. Je vais juste kaka ke no to réfléchir na bino place ndenge moko to réfléchir na bino ensemble. Si ko to zona kaka Poutine ndenge azawana abandi ko sa babiloko aboye non to solola ou encore to jouer ta mo pécha to jouer mo butu ye pa bandi ko jouer babiloko aboye to jouer peut-être ata dinana dinana la douce la grande dame ye pa bandi ko sa babiloko aboye bandeko. Est-ce que bozo comprendre bo emena no partager bandeko avant na kota na promotion avant on a solo la film auto tu kota la 7e épisode. My God, hey koza famille bota goût na kota na likambo après to ke non na film la grande famille bo matisa ba j'aime bo matisa ba focus bo beta maboko kuna ya koloba non, nous avons une mère qui sait préparer à manger pour ses enfants. Hey Nzambe na bo moy. Oh mais non mon Dieu. Mama bandeko na yebisa kibino na tongo na lobi bandeko tozala wana na 7e épisode na bandeko tu na bino na lobi rivalité ya Linda na actualisation ekozala nini na bandeko kende na bino na jemoko d'attrape ya koloba ke non Linda ndenge baboyanaki na Vini peut-être kolinga actualisation rivalité na bango et ko la kuna nde bongo na bana ko jouer na bino mais na mona kaka ndeko moko kaka ndako me akomaki alobi ke non rivalité na bango ko la ba bien
Ya wana jusque là maintenant ba comprendre ngai te. Nga déjà azaki na sina yebi parce que ba la kisaki biso briefing. Briefing wana au mona actualisation lobaki ke non yende aza héritière. Flash anezaki déjà wana ya kolobaki non rivalité na bango ekozala na nini ekozala na biloko ya ndako ba bien quoi. Attendons voir. À part rivalité o ya ba bien. Pour Poutine a mutute Poutine aza mutute au moins pe boye pas et que comme sous na boya bolingo. Parce que nani vini na jusqu'à présent vini azana no stand by toza na 7e épisode. Et kosila na 10e. Awa Milo akufi. Yesu Masia e. Bandeko, boyebi ke no façon na gangi na kati ya ndako oyo. Tangu Linda telemi pe na bien trop c'est trop yo pe beta nga bien nga moko na kati ya ndako oyo. Na ebite so itoze ebele to sali gesto na bandako. Na bino Davina nini kaka? Davina nini kaka? Hein? Davina nini yango kaka melaka ya komela? Muto asalaka pe boye te? Hey! Bref, la grande famille. Total 7e épisode. Qu'est-ce pas ça dans 7e épisode? 7e épisode, bandego. Linda a koka ki soute. Comportement ya nani. Ya li pasa na ye oza apwa. Muninga ye ko yamba ya lingia yamba yo. Oboyi. Bandego boyebi ke no na yo ke li Linda mawa. Na vani na bi nzambi na ngai. Bali boso kaka na Bellevue télévision. Na ok Linda mawa. Na moni on dirait famille bota tonyo koli. Bellevue, non, Bellevue a spécial. Bellevue a vraiment spécial. Donc, bon imaginez, on dit tout est bien te. Tu vas dire que Linda mba moko boy, bota niveau tellement na sukaki. Na comportement ya Davina. Hein? Actualisation oyo. Ah! Oui, que no Davina suki singa mutema la grande famille. Ah! Et le bien ta Linda. Toi, tu oses manquer mutu nyonso du respect. Osa le kola chien, osa le kola folle, osa le kola sependeni. Yosa la batu nyonso. Bumoni que non, Linda azoki éducation ya bien place à utaki. A kokite abimi aki koyebisa mama ani alebi tala comportement kuna nazomona lipasa na nga ndimi ngai te voilà mama étoile oyo bazwa yo wapi mususu yo epelisa abandi ko rappeler Linda ngabi nzembe nanga tozaka bato lobi donc to bano yeso zala na nous calme awawa tobongisa makambo na kimia oyokaki sokedeki nango mbangu sila na kaka kuna étoile toyebisaki yo awa toke na makambo malembe obande ko welisa adresse oyeba origine na yo kende origine yango wana oyebi no na yokaki mabe mama étoile akendaki na mwana mabe et voilà. Mama ani azaka na ngambu na ye, mama ani ateka na ye soni ye wana inde. Ake kolobela bango pona Linda, mwana za leste, voilà. To continue na kota filme, onazo eba te to suka ndenge nini. Avocat déjà sûrement a changé ba kombo, a chepe kombo a Linda. Bandeko. Parce que ce qui a déjà comme moi Linda, il fallait maman Milo a signé. Bongo te la grande famille Nzambe nanga Bellevue attention. Na ça qui bino toza ka hôpital jusqu'à présent toza ka na hôpital. Toza ka toujours na observation kuna ya attention. Pourtant go ba ebisi avocat akene ko bakisa pe kombo ya Linda. Fort possible il fallait souper maman nani c'est qui nani maman Milo a signé. Bongo te bandeko. Po awande ki rivalité ngwe ko banda to ndenge nini actualisation oyo donc
ye azana mutu asololaka bien te, ezala mama na ye, ezala banoko na ye, ezala ba papa kulutu ba neni. Donc ye aza toujours na poilisation. Siko tozo yebate ko suka ko boni. Papa JR a ebisi maman Hélène alobi limbisa étoile, yo si ba limbiso kuna bino bozayi bato ke ko sa boloko. Bino bozayi bato ke ko sa boloko. Olingo mema étoile de midi à 14h point nini. Yo ba uti ko limbiso makamwa minene go salaki. C'est-à-dire que film oyo Belle-Vie a balusinga na niveau moko bandeko. Façon nga la bana ko raisonner, yango na ba toujours na batelaka kimia. Na batelaka kimia. Apoilisation aboyi alobi ke no yende kaka héritière. Avocat yanganya comprendra ki siko tozo yebate na ba noko ngo oyo ya banani oyo. Ya ba décor oyo. Et kozala ndenge nini? Parce que décor déjà bango bazali déjà parce que moi connexion moko ekota ki atana linda. Parce que ba yokanaka pe na nani te na apoilisation te, apoilisation mankaka bango toujours ba respect siko ekosuka koboni awawa. Apoilisation akozala na nani? Ba meme na e problème, maman leki na e problème, azi sa problème, décor problème, siko ekozala ndenge nini? C'est-à-dire que non, à la fin des comptes, il faut que Kazongela li passe na ye. Hein? Linda signé penza ko? Signé penza. Apolisation lekisi. Oh. Et comme nini? Maman kwe ifikoyo. Eh yesu, tension. Siko ya biso maman zokoma. Ya biso mama zoliesa biso bien bozo ngoya na ba jemo kwa mike ya ba jemo kwa ya ba singe ya ba makaka ya ba makaku plutôt ya ba makaku ne bazala bazo sauter eroyo bandeko eroyo bota filme biso tozotala eroyo mais bota bino ndenge bazo soki bazo loka bino na bino tozo yebate soki bazo loka bino tozo yebate. C'est quoi le message lorsqu'on sort la Babylone connaît? C'est quoi le message? Dites-nous. C'est quoi le message? C'est quoi le message? Mouta joua na période ya groupe salon ou total la télévision à noir blanc. Bota makamba au sala. Bino bo sakanaka. Boye ba ne mouta si la raté Boy na obe naka bilili na monde Belle-Vie pa banaka babilo kwa boy. C'est quoi ça Belle-Vie? C'est quoi? Toko yebisa nini? Obandi liboma. Tout ça c'est quoi? Entourage. Niveau soki ya ba insulte leki inspiration ekata na kanzambe na zo yebisa bino bandeko. Belle-Vie a sa grande dame. Poutine a sa grande dame. Tomonika Poutine abandeli biso ba G ya boy. Bah j'ai aboyé là tu moi kilo to bandi c'est quoi le message tant que éducatrice à masse ou encore to tikana na sa Poutine kasi to tikana na Poutine to pemisana na Poutine to so ataka ka dinana ota babilo kwango ezo ressembler bango te ezo donc ekokana ka te ezo kokana ka te. C'est-à-dire que non lorsqu'on a encadré on a entouré na batu moko bo imiter ezo sala. Et puis ça moi valeur ana lisusu ya keno je on a koki ko sala te. Tu as entouré na batu o basala ka ba gag kaka ba insulte kaka ba jeton na ba jeton kaka boy. À la fin des comptes bota la résultat. Siko tangu tozomona boy ezate ke no tolo bango ezelo kwa sika. C'est elle nde ya yesikoyo et nde ya yezara na makila. Azalaka entouré na bato baza ba grande dame o ba roki ko sala biloko te yango na bana ko zo espace ko sala ngote. Maintenant à se retrouver na bato ba sala ka ba biloko wana yango azui pe opportunité abimiso ezala kati na ye. Linde fallait penza ni ka penza apoilisation te loko moko na kit na mutu wana. O apoilisation penza lekisaki. Alekisi. Bozolanda la grande famille.
tozolanda film, hein? Botala film et tozotala. C'est quoi les messages dans ces films? C'est quoi les messages dans katia film oyo bandeko? Héros yo baso komela bino ba film lokola ba deux sœurs rivales. On s'attendait à kolobaka que non deux sœurs rivales to moni mbala moko makambo ya bolingo ba film na to mona ngo déjà to mona kamona kango. Non bi a film oyo ya deux sœurs rivales na mona ki yango na chaîne moko boye. Soki nini yango titre moko boye kaka et que nekala ya bandeko bambanda. Je crois ezalaki si pas Linda soki nanani boye je sais plus ezalaka toujours en passant. Maintenant nazaki vraiment na eloko na elbi non natala un titre o natala o ekozana kati. Mais non bombe mutu ebimi na deux sœurs rivales à Belleville Télévision. Bombe mutu ebimi. Bombe mutu ebimi. Beta epenza Linda. Beta epenzo ah. Ocha batu mal à l'aise na biso batu to Holanda bino to komi mal à l'aise. Ta si ko ndenge akimi kuna tu peux faire quelque chose c'est toi qui es médecin, tu es médecin. Osoka Appolisation sa mati minya kuna. Apporter Malika. Plainte. Appolisation. Non. Il faut avoir trophée. Azale pesuka moi. Eluka mususu oyo. Elobi Belleville. Moi donc kolandaka eta kwa opengu isopamba. Zambe. Atie muninga ne mal à l'aise bandeko. Atie Linda mal à l'aise. Hein? Depuis muninga yaki et lobite que non muninga uti on dirait na mboka. Dites-nous peut-être que non Linda a outaki na famille moko pe ya propreté. Linda peut-être a outaki na famille moko pe ya babola atanga kite eloko moko te. Elingo comme elingo sukele ndenge nini na actualisation. Hein? Beta epenza sikoyo a. Nika epenza. Olekisi penza. Bane boyebi ke no tableau na zongisa. Ne na sepela na bi non. Bongo monela Linda boendeni. Linda signé epeko. Ta siko kuna likambo ekwe sikoyo mama na bango ye wana a piqué crise. Na ko piqué crise a commis est-ce que tu peux faire quelque chose? Biso na minute ba tension ya film tozo tala koto bazo la tela batu ba kilote ba tie ba biloko soki ndenge nini tozo comprendre makambo yango te. Ba ebisa ki bino komba ezala komba moko loyal bolingi te bozo pola me bozo lingolo yo kaka te bozo pola bosila ma bozo kokaka te. Toko kanga bino siko bandoki siko penza yake no bopumbwa kata na moi. Botala poilisation kuna na Linda ndenge basasi kuna. Botala koto basi bala tele bino kilote batie bazo bine na bino avec bana na biso oyo famille bota totala kana ba théâtre na bana. C'est comme what is family bota mami? What is family bota? Tellement family bota na kati ya ndako. Tala Linda peza signaki peza fala nika kange peza na kingo wana. Poisi si biso maele na film o bandeko. Nga kutu nazaki na ngambu na avant kutu na mona ba makambo na kanisa ko ndire peut-être ba décor ba ziza ba osale mabe po na ba bien voilà. Siko na minute o ba ziza na nyonso. Bango ba kozana ngambo ya Linda ba kozana Linda ako se retrouver ye moko. On les assiste ka ngambo on nazo penser bongo. Parce que bana ko yoka na bandeko ya mama na ye nyonso tuté. Siko mama ye wana ke yo suka nini. Ako ça l'oblige ko luka kaka makila na ye. Na okaki mutema passe lorsque Linda lobi que non je suis prête à ko sala examen à DNA test. Pour nani pour l'appolisation le kaki o ti muninga no mal à l'aise boendeni. Hein? Poutine. Non. Façon Poutine a kenabiso. Aïe.
Donc na minute kaka balusi biso, na minute kaka Poutine na balusi biso, na minute. Linda signé. Bota Linda des. De toute façon na c'est fait na place oyo. Allez, soyez car. Beta ye penza lekisi penza. Boni boy. Ah. Mudinga pa yebso ke za médecin. Kuna pa uti ya konyo kwa mate. Chambre neza fermée za na clé. Boni boy. Oh, olingo hérité kuno hérité pe awa. Nde apoalisation. Siko awa, histoire ekoza siko tango ba maman ani bakoye bakeno Linda bunda ki na lipasa na ye, l'état bazo bunda na lipasa na ye awa na kiti Belle vie. Tout ça kaka l'observation parce que na minute oyo. Oh mon Dieu. C'est grave. Na minute oyo, maman Milo pa akufi. Maman Marie-Hélène akoyeba Maman Ani bakoyeba keno, Maman Milo akufi nini? Akufi Linda babanayi koyokana babanayi kobundana nani na poilisation ya piqué crise. Hey, Nzambe na ngai. Naoki mabe Naoki mabe bandeko eza leçon eza leçon. Bato pe ba memi ba problème o nyonso eza nani? Eza nanu mwana wana o mwana na mama Ani. Posoki alobaka pe lisolo te, enga osuka boye te. Koloba pe alobaki, eza pe kaka bien po Linda pe ayeba origine na ye. Lisolo ya mawa, lisolo ya pasi, ba voisin, attention c'est bon parce que tozana bino na kati ya film oyo. Moni film oyo tozana bino. Famille Libota boyebi nini? Ba oto tika ki na ziguière. Na yebi bosi bo sauter des dogs. Bo welisi na nokoya kotala kotoyo de nani deux sœurs rivales parce que boyebi déjà que no film oyo ezaki bato ebele babandaki kozelango. Famille Libota soko yebi na notali des dogs te bino ba retardataire to tika ki bino na ziguière. Bo sauter des dogs te. Bo zonga penza na des dogs. Bo zonga parce que des dogs est telemi. Façon des dogs est telemi, c'est-à-dire que nos koto aussi boye bino nyonso boye mbangu koto bo sauter na kangi bino. Na kangi bato awa, na kangi bato ba sauter des dogs ba welisi. Ba welisi, des dogs est telemi bandeko. Ba vie des dogs est telemi. Na timi na bi façon des dogs est telemi. Ba sauter, ba welisi koto parce que nini oyo deux rivales ezokende kitoko et que vraiment kitoko mais je sais que non bokozonga parce que na kotike la bino tante il faut bozonga ba retardataire ototika ki bino na ziguière bino après ziguière il fallait botala des dogs après des dogs ne bolandi biso koto na lenane les deux sœurs rivales awawa naza bino mayele ba te ko bo comprendre lisolo ngo. Bon, comprendre makambo ezoleka sur les réseaux sociaux ya kofinga ka. Ce que soki tolobi to tcha misala ezomonana. Misala ezomonana. Attendez d'abord. Ozolanda la grande famille. Filme otozotala. Belle vie. Elobi atande ko moko mobile alobi ke non. Nazalaka nanga amoureux ya ba film ou encore ya ba théâtre ya ba artiste comédien ya Congo te. Mais en observant musala oyo Belvi azo sala nandeko na biso mususu wana osi lauka non to chama ina munoko te musala ezo monana. Na yebisa ki bino na lobi ke non si lauka azana problème ye au moins na minute a jouer ba gag. Atako kende ko jouer ba gag et sopa c'est sopa qui est parce que lignée o yazalaki nango ye moko abambi alongwe na lignée wana. Famille Libota tant soki famille Libota les abakuiti tant bozota la filme o deux sœurs rivales. Boyoki ata souci mon côté boyoki ata pasi mon côté ya koloba ke non
mama na biso mama bino abongisa ta musala. Parfois dans la vie bandeko eza conseil. Soko za na bateau bazo conseiller yo, entourage yo ezo conseiller yo, eza entourage ya bien tingama na bango. Soko za na entourage yo ezo sunga yo te. Entourage yo ezo sunga musala oyo zo sala te. Botala ndeko na biso bandeko babiloko boye ndo bomona lobi mutu abeli liboma. Babiloko boye. Po moko liboma eza ape volonté. Biloko boye to omona pas si la uka. Mutu mobimba zangi charisme. Mutu mobimba komi soki alakisi bino bilamba te aye kolata ba biloko moko alatisaka batu bakola ya pembe je sais pas. Mais mutu aboye nde bo linga bo zoye bo chaye number 1 par rapport à quoi? Mutu aboye nde bo linga bo zoye bo lobake no ya leki batu nyonso. Est-ce que bozo mona, bozo comprendre? Bota la film où il y a deux sœurs rivales. 7e épisode et Lumbi Solo. Belvia me mabiso tati na 12 te. Hein? Ah me mabiso tati na 12. Ah me ma vraiment biso tati na 12. Parce que awa vini asatikali na stand by. Keni kuna pese sukeli ndenge nini. Parce que na mona total na kuna Belvia ko me mabiso. Mais film est déjà étapé. Film oyo étapé. Mama Milo déjà tango baela kaye mwana alinga akweya. O ba mutu soki azo koma testament aye bakaliwa déjà. Yango banai ko koma déjà banai ko tika ba testament na ye. Chance pe amonani na mwana na ye. Linda. Ma besiko eza akei ba mapasa bazoyo kanate. Ah, belle vie, oza nani okende kolongola mama batu na mokili bilongoli penza nani Milo siko koto ekozala ndenge nini sori ya Linda na actualisation. Botala niveau au belle vie azomema bato. Est-ce que bozo comprendre? Na mutu mususu peut-être akotika pe kaka film kei penza ya mama Milo azame Belvia baluki abalusi bino penza ko bana minute faut Milo alongwa. Milo il faut kufa. Donc on pesa biso toujours attention. Siko awa Milo akei tension mususu ebakisami. Tension nini siko actualisation ko zala ndenge ni na Linda. Po Linda opesa mawa. Lobaka ndenge a signé awa, je crois ko yoki akobange sikoyo. La grande famille, beau aimer, beau partager. Tozo solo la biso kaka tozo bavarder. Ya kolobake non, musala ya Belvie zo monana. Kaka batu oyo, balinga Belvie te bozo kofinga Belvie par rapport à quoi? Musala zoloba. Siko bolingi bo comparer Poutine na oya bino mama ndenge azo chabiloko. Est-ce que na minute tozo so oyo za babiloko ya ba théâtre kalato ba no mona ngona ba ezaki batakinga ezaki banani yango je me rappelle plus tozo ba la mike. Oh ntango masasi azo banazala ndoki muke. Ba période na babana ko cha babiloko na elongi ba cha ba crayon ba craie na elongi ba cha ba poudre na elongi. Na ba moment wana ya takinga ya banani nde babana ko lata babiloko boye na sima te. Yango te ebandeko. Ngongo ngande na bosani. Siko yelinga zongi batu na antiquité. Alinga zongi batu na antiquité héros babiloko abu. Ya ko bakisa bilamba na sima. Héros vraiment. Tolo bate. C'est juste ya ko yebisa bino ke non. Concurrence obino bolingo mema ezala loyal. Bino boboyi loyauté wana bokelobika te bitumbe et comme on dit ya solo ota siko kuna bo mema mama bino bota kuna bo mema mama bino bozana mawana eto bozana mawana ete charisme ezate oza soi disant na compagnie na yo o futa batu
Attaque non osa comédienne, artiste comédienne. Zala na moi charisme moko boye ko sala yo bien. O sala babilo kwa boye bato ngo oza na bangwana na sese bazo yima o su nini ba loba loba na se o su nini et pardon. O su nini. C'est comme ça avec nous les Congolais. Ba sekisio minu ba accompagner ya lokuta menacer o su nini. O bamba na bazo accompagner na buzo bazo zindisa yo yo moko na maele no zo comprendre te que no bato bazo zindisa ngai. Siko tango bozo inga koloba ke no aza namba uno na nini aleki bango na nini. Aleki bango na nini est-ce que bozo tala to tika no ba film nyo soto ke deka no na derival auto tala na miniature. Bino faut bo pesa belle vie respect. Jusqu'aux preuves du contraire, il faut bo pesa belle vie respect. To koyate ko finga to on n'insulte pas. On n'insulte pas. To yaka ko recadrer bino. Bota la place boko misi mama bino. Bota la niveau boko misi si la bisalu. Soit disant pomba scène. Bota la. Babiloko na tika ta ko mone te période ba CD, période ba CD ba cassette. Na tika ko mone na babiloko te. Bozolanda bandeko. Tout ça, ça prouve que non, bozo sunga yete. Mouto azo kende ko s'enfoncer, azo kende toujours na bozo ta la pendenge azo kende. C'est pas gentil. Pona ko kende ko bimisa ba archive a lokuta boza ba number 1. Lelo likambo ya malika oyo malika oboyo bakeno actualisation boy bokomi ko finga actualisation nazo mona oyo nani ka basele aokene ko sala aokene ko sala mission pona ko lobela actualisation. Est-ce que bino boki ko rappeler actualisation ya koloba keno mutu akangisi ou bien mutu apporter plainte za mwasi ya mutu. Siko ye mwasi ya mutu, mutu afinga ki za mwasi ya nani? Aza mwasi ya mutu te. Aza mwasi ya mutu te. Vous êtes méchants, hein? Vous avez toi mabe, hein? Mabe na bino. Bota la place beaucoup misi ndeko na bino. Beaucoup misi star na bino. Bota la niveau. Et ça passe. Bato nyonso bino bozo finga belle vie. Bato nyonso bozo linga kaka keno belle vie carrière esila. Ngana sina lobela ki bino na lobi keno lokuta monene. Message ezaka na kati ya film o tozo tala na deux sœurs. Message ezé belé. Yeah. Ba koti penza na G penza ko, ba tche ba nzoto na G penza. Linda tche penza na nzoto na G ko. Oh, boni boy. Ah, kutu déjà coaching bazwaki ya bibino ah boza na choite bino bo tche penza ba nzoto na bino Angers. Bota la actualisation tango azoya. Kuku na nzoto na ye munene bongo actualisation oyo. Hein, notre milliardaire. Babi milliardaire d'enfer bandoki. Actualisation aye. Soda penzako. Oh mais non. Bande komaka mango tozo luka yangoyo. Mutu asali film, asali eloko musala ya bien, tokoloba oui musala eza ya bien. Et puis eloko bo imaginer ngana zozo kaka na botala nani actualisation botala. Botala ninga zo pointer muninga na ye. Botala vraiment. Hein? Atie nyonso Angers na elongi actualisation depuis film bandaki elle est sérieuse hein na makamune na caractère na ye. Trop sérieuse. Hein? Trop sérieuse na caractère na ye. Askolinda lobité, trop c'est trop. Trop c'est trop. Au sakani trop. Eh. Bobunda. Bobunda penza. Actualisation il fallait ko kene boy nani ndaba na yo kele mao. Décor.
Dès qu'on fait pesar ni cahier. Bozola dans la grande famille. Bobengi mutu pomba ya sen. Bobengi mutu keno ende number 1. Bobengi eboye ba trophée. Yango ba trophée yango bomoni keno bobandi ko bima penza na poasa ko ba trophée bobandi ko somba. Botala mutu ba trophée. Charisme ezate et le komoko ya malunge ezate. Boya ko sala be mission ko ba keno ya tapage ko ba keno mama biso a voyageaka. Poutine a voyageaka te? Poutine a voyageaka. Otoza wana te pona ko sa concurrence ya ba voyage. Maman bino azana musala, ye nyonso basale la kaye, elle est rien, azan diye kaka étiquette ya kombo kaka ya SB. C'est tout. Écriture mutu mususu, scénario mutu mususu. Ah. Bozonga batu. Bozonga batu. Ce qui vraiment bolingi penza mutu na bino. Bo vandise bo non, ni les ozanga. Qu'est-ce qu'il faut? Ni les autres zanga boz appel na inspiration au comme na batu ba film mais oh eza bien. Bo imaginer bino ba mama na bozala ka bozo benga ka batu bozo tchaka ba mbongo ba kende kolongola ka batu na bino na ba prison. Vous êtes d'accord ya bo vandi na télévision botala ka ba soki ba gagi ya boy. Na bana, vous êtes d'accord? To boyite za musala. Mais yé na étape na ye na niveau na ye na lignée na ye ndenge moko a michaka place bo chaka ye oyo te pardon oyo sopi bino e bambi bino yango na tozolo bakeno aussi là ma parce que chez Belleville tant besoin ko finga besoin ko sala tout ce que vous faites là hein pardon et les kate komate échec na échec bo sali par tous les moyens. Bo sali par tous les moyens. Bo mona te bo timba te que non de ba niveau nyonso bo fingi Poutine. Na ba niveau nyonso bo lingi bo zoluka ko déstabiliser. Na ba biloko nyonso bo bimisa ya ba archive ya lokuta, ba makambo ya lokuta. Bo mona te que non bozo matisa ye inspiration. Ya ngamba mama bino ndezo kita esusu eloko te ba komi ola te bino ba kiloto ba che biloko na ba che bilamba. Ba che bilamba na sima. Bo comprendre lisolo ngo te. Jusque là bo koma kate bo timba kate. Bozao yasuka boko sutuka moko ifalata ke nona babiloko nyoso aliaka mikuwa bafeti asalaka boye kimpese o boye ndoki o boye asungaka boye te o boye soki botali vitesse à inspiration hein? Vitesse à inspiration hein? Plus ya vitesse na bino besoin ko déséquilibrer besoin ko linga ko déstabiliser c'est plus pe à vitesse à inspiration sikoyo bos e makambo ndenge ezokende bo finga mutu bozo sala tout ce que bo sala na mutu na bino bo kanisa keno boko déstabiliser vitesse na bino ya mafinga de vitesse pe à inspiration hey de vitesse isusu ko bongisa musala. Si on a minute on a toqué na ngamba mama bino ala tele bino moi kola moko soki kola ya pembe oso ngolongola batu olingo bimilongola batu bilamba tokende na pa ito zonga to tuna na nanu olingo tambo ya mutakala na ba filme to yeba te ba ndeko saka question parce que na monaki moi robe moko amatisi robe moi cycliste ya pembe eza nini ya yoyo bolingi ete. Et puis on se voit dans les commentaires, mams toza yo wapi. Na âge na yewana, azana plus de 40 ans. Akomati sa robe bon peut-être taille na ye na ebité soka sa mula so imukuse so pendenge nini. Mais non, âge peut contact après tout. Façon zo matisa mibali bazawana ata ba cameraman bazawana batu bazozo ba image donc respect zate zela un bon jour ka bato no zana bango ndi ba ovandela ko ka na ba image na ba YouTube ba oselo ba émission je te jure Nathalie Bwena nga moko na bike no ata naza artiste comédien nango awa eza chaîne nanga na ofuta batu un peu de pudeur et ça bien. Un peu de pideur et ça gabi amatisi robe quelque part nabi seigneur awa siko ezandenge nini
alingi alongola bilamba to ndenge nisiko yo mama ozolanda yo tata ozolanda yo mama peut-être oza pe na bakoko est-ce que ça bien pour peut-être attaquer non l'homme lobby anniversaire pe aya kotika atalika biloko aboye penza moko bo se rendra compte ya bato batala kabino ko boza na bosa makambo koloba keno batu ne batala bino mais bon respecter pe bato bazotala bino bino boza na besoin est-ce que oki koza na image te na idée ya koloba te keno musala na nga na sala ngo na niveau moko keno ata ministre avandi na salon na moko auti musala apemi azui peza remote aleki bo amoni peza SB akoti na SB amoni makambo malunga akopelisa bo amoni ozosala ba biloko bo mbala moko a déclasser yango alongoli bo changer chaîne bo changer bo tshela nga eloko mususu oui tozoloba parce que bino bozo kofinga mutu azosala musala kitoko mutu azosala musala kitoko bozo kofinga siko bino tango bozo kofinga na ngambu na bino bozo préparer batu nini bolambela batu nini tosolola kaka pembe bandiko tovandi kaka boye na ndako pa boche SB nini bomoni makambo basale bino boye nanga moko na ba donne moi pesa nga rimonso na kolongolango pour être vrai avec vous. Quand on a loba boeza question que nous bozo sungayete, bozo kosaye, bozo kotise na libulu sans pour autant les savoir. Yango mona ki ndeko kaka abakwiti moko alobaki, to moni déjà nyonso, to ndimi yo, tout to moni to yebi nyonso. Qu'est-ce qu'on va na libala na yo? C'était dit à quoi? Ah on a minute les inspiration ezo mata, to inspiration ezo kita, to ke na bino, to tuna na nanu. Pour bien bolinga bosala comparaison na mais comparaison na bosala ngo propreté comparaison na bosala ngo kitoko te ngana kwa ko beta tolo so il s'agit à Belleville na ko beta tolo parce que musala ezo monana butu lokwa mo musala ezo monana neti ata on a lobibu na lobi na ngana sens que non bosunga mutu na bino boye kitoko te Kane bomona mobutu wana ndenge bomoni kaka peshanga ndenge pa abanjo lata ba kilote ekomi ya boy. Menga na koloba Belleville abandi liboma na koloba keno mobutu abandi liboma. Toke pa dina na kuna pe la douce na koloba keno abandi liboma. Franchement. Ah oui. Toza penza batu penza toza la honnête. To monika Poutine alati kilote abandi ko sa biloko boy. Est-ce que bozo comprendre ngo? Boke kotala ba film, boke kotala ba tournage, boke kotala ba making of, ata ba moment ba making of. Boko mona caractère à Belleville, boko mona image na ye, boko mona longi na ye. Eza dit ya taille na ye aza mukuse, eza dit ya nzoto mike azomi mona keno azana no mwana ya 14 ans, 16 ans ou quoi. Tozo tuna na kaka bandiko. Parce que ceux qui bino beaucoup se gêner, mais il y a d'autres personnes qui se gêner na place na bino. Et ça na batu mususu ba se gêner na place na bino. Tozwa yo wapi. Vous êtes sûr? Boke ne kota la partie de ba cassette ba CD. Film nini a tourna à sala ba biloko aboy. Na yebite, je sais pas ce que eza boko boche la tabiso hein. Ou encore nini yango bomoni ya extra awa po bolobele ke non tozwa yo wapi. Bozo mona ba flatterie moko boye o ya propreté. Ba flatterie moko boye ya bozo zindisaka mutu. Bolingi ete to lali to la muki to moni kaka Belleville ala télévision kilote boye mais to koloba Belleville obandi liboma franchement ngana lobi yango to lali to la muki to moni kaka isil peshanga ka boye kilote abandi boye na koloba mu pesha obandi liboma mama pour la cause la vraie na yo oh liboma ba meme na scène pepe ka ndenge dina na zawana ka ndenge dina na zawana mbinga mwasi pe ka ndenge azana ye pe azapa ye pe azali ye pe azali to moni pe kaka dina na ye wana la teli batu kilote ye wana na tourna chaso sala ba biloko aboy est-ce que bozo koma place nga na za est-ce que bozo koma ponga elekela nga o elekela nga makasi maintenant c'est par rapport à quoi bokobenga e pomba c'est par rapport à quoi bokobenga e numéro 1 c'est par rapport à quoi bolingi boche place ya zate.
Peut-être mutu azaki ata na mayele ne moko boye, plus avandi na batu oyo, bazaka kala ba inspiration ya mabe, nyonso ekei. Ya balobaka no entourage kontaka bo comprendre te. Aimer partager la grande famille na komi nanga ko chité. To tu kota la film na biso 7e épisode. Bande ko tozala susu ebele wana. Pona 8e épisode. Tozo ebate sikoyo. Ekosuke la Linda ko boni. Akozonge pa mama ani. Ekosuka ko boni. Triste réalité. Hein? Triste réalité. Pour ako continuer ko vanda wana ndenge nini. Bandeko. Linda ako continuer ko vanda wana ndenge nini, ako solola na nani, ako vanda na nani. Parce que mutu oyo, il fallait va tango azaki wana ezaki mama Milo. Siko mama Milo aza esusute. Ah non, Bellevue akena biso mabe hein. Bellevue abeti biso iloko hein. Ah toza toujours kaka na nani. L'hôpital. Batension eza na likolo. Batension eza vraiment likolo makasi. Sori ya Linde kozala nini? Chambre na eza pe polele. Ba parents na mama ani na papa Serge baza toujours amour na ye, bazaka na esengo na ye, bazaka na bolingo na ye, baleki na ye pe balelaka ti lelo balelaka ninga tika bango kenda kuna. Alors attendons voir ce que kozala ndenge nini. Bellevue oyo toza na eloko tokobakisa te, eza na eloko tokokanisa te, ato mitalela ka tovanda ka kimia to silama totala lobi ekozala nini. Parce que ngana pardon. Tango ngana bane omona bazokoma ba testament wana. Na bande ko lingana comme na lobake no mama Milo akoki ko kufa to ndenge nini. Mais na bande ko se réserver a kolobake no, Bellevue memaka biso maboko ya ko raisonner boye yango pété. Siko yango siko na minute ototuna na ngana bino. Sors siko ya Linde kozandeni. Linda kovanda wana mama Milo azate. Pose à la l'aise, il faut que pas parents, il faut que pas papa Serge. Apoalisation oyo. Ndako zonga mutu. Atikali na eloko na ya kolobake no, elle va se condamner toute sa vie. Pona nini, pona comportement na yende bemi mama ne na sa mabele. Mutu ayokaka te mwana ayokaka te bandeko. Eza pe conseil ke no bomoni mwana bongo, bo meme ata na prière. Bo meme ata na prière. Ah. Pardon bête. Pardon. Avec Bellevue. Yo belle attention pamba. Yo belle attention pamba. Tozi la lobi bandeko toza lebele wana totala soki ko sa suki la biso ko boni ngana bino to yebi sute. Mama Milo yo wana kei. C'est-à-dire awa mucho pipa bongama. Soki akotika la so pe ndenge nini ngana bino to yebi to ba question komi ebele na film oyo. Ba question komi ebele. Ah. Basala pe bana bandeko no bongo te. Poutine. Kamuni na biso. Lembisa ozo kanga batu mabe. Donc Thérèse ka yo mtozo betango kitoko. Bisous là-bas. Tokutani prochainement. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banana Biso.